sa onction ya 8e jour. Chaque jour, si dit toute arme forgée contre toi, toute arme forgée contre toi, c'est-à-dire tout péri à vous tuer à l'âme, mon doux à vous tuer à l'âme, mon lobarando qui est à l'âme, les salauds qui disent à l'âme, ils vont se avec l'arme, ils sont liés dans mbote na biso peuple de Dieu, place nyonso bozali kolanda biso, ngai moumbo na bino bamingi na banza bakomituna elongi oyo euti wapi pe muto kombo na ye nani. Nazali kaka moumbo na kati elanga ya Nzambe po Bible ezali koloba elanga ezali monene kasi basali bazali moke. Je suis l'un des serviteurs, donc je suis en train de servir le Seigneur au service Yabino Nzamba Tiengai. Alors nalinga ki to mekako lobela quelque chose, l'émission na biso ya sika tozobana. Émission na biso intitulée nango ezali les chemins de la vérité. Na banzo kolanda na bokebi nyonso po to intitulé mission na biso les chemins de la vérité au comprendre pourquoi. Parce que nzela lokuta pezalaka. Yesu ye moko alobi onke banzela eza mibale. Nzela ya monene na nzela ya moke. Wapi eza solo na banza na introduction na biso. Plus tozo avancer, tu comprendre thème na biso pourquoi topesi yango les chemins de la vérité. Au fait nga nazali moumbo na bino. Nga na kanisa ina kosalela Nzambe. Nzoka tangu Nzambe azwinga bengi ngai ayebisi ngai pona salela ye na salela na bino. Na kosalela bino nde na yebi kosalela ye. Alors yango na se mettre lelo en contact longo na bino parce que je crois que je sers Dieu tout en étant en contact avec vous. Nazali pasteur Pedro Makanwa, bozali kolandanga à partir ya Angola, na moment où nazali koloba. Na ebite yo soko za wapi, soko za na Amérique, ozana Afrique, ozana Asie, ozana Océanie, ozali partout dans le monde. Vraiment na sengi na yo penza, fungula matoi na yo, fungula motema na yo, ozapete ko changer chaîne te. Certainement Nzambe azane loko moko alinga pesa biso iyo nanga ipoto sosola yango na bimission oye bandi lelo mais tokozala richement béni parce qu'il y a des choses on Nzambe apesi biso pour te partager mokili eyeba toza meilleur te koleka bato mususu mais sauf que na responsabilité tozwe pa na Nzambe tozoko zala confiant et pas na ye ete tokoka ko apporter quelque chose likolo ya oyo bandeko déjà si bamemi et kozala édifiant pour na tina bomo na biso na yango soko zolandanga na télévision YouTube na internet na Facebook pour changer chaîne te parce que tozo banda sikoyo émission na biso Nzambe na bikamwa na pesi yo merci pour na ngolo oyo pesi biso lelo toyeba lisusu kotelema liboso ya peuple na yo po tosalela yo Nzambe na bikamwa tosengi molimo mosantu ye oyo azali kofungula biso mayele azali kofungula biso matoi azali kofungula nyonso oyo eza capable ya koyoka liloba tikete ozalelongo na biso simba bandeko nyonso bazali kolanda ngai simba ngai Nzambe na bikamwa po ete naloba de ma part te mais nazala inspiré et poussé par le Saint-Esprit ndenge bandeko oyo baleka pe bandeko oyo bazali ko continuer ko loba de ta part balobaki pe bateyaki na kombo na yo. Merci parce que mitema bat nyonso esimbami. Merci parce que mutu nyonso akoyoka ngai azali béni au nom de Jésus. Amen. Voilà ndeko, merci beaucoup parce que vous allez kolanda ngai les chemins de la vérité. Mais avant wana tolingi totanga verset moko pourquoi tu énoncer yango les chemins de la vérité. Totangi na Jean chapitre 14 verset 5. Moko bandana 5 tina 6. Thomas lui dit: Seigneur, nous ne savons où tu vas. Comment pouvons-nous en savoir les chemins? Jésus est moko ici. Jésus lui dit: Je suis le chemin, la vérité et la vie. Point. Nul ne vient au Père que par moi.
Donc tomoni awa Thomas mituna ki question po Yesu abandai koloba bokoki ko yate côté ngai nazali kokende. Alors toyebi ke na kati ya bato o bazali kolanda maître na bango ba oyo bazanga kate ya koyeba kotuna mituna epa ya maître bazala kaka. Alors ndeko Thomas tunaki me tokoya kote osokende ndenge nini soki biso nzela kutu toyebi yango te. Réponse à Jésus na verset oyo alobi yende azali nzela. Ba potre to ba yekoli bakanisaki nzela ezali peut-être ozokendele na wenze, ezali peut-être ozokendele tango mususu na musala na yo, ezali peut-être ozokendele soki wapi na yebite, mais nzoka nzela eza penza ruwa te, eza rite, ezali bisiko ozotambula na makolo na yo te, mais nzela ezali mutu. Lokola nzela ezali mutu, donc ça laisse à réfléchir. Comment nzela biso toyebi ke nzela ezalaka mabele mutu azotambula na matambe na ye, mais Yesu akendolo bagete ngai nde bomoni nga awa naza nzela mutu nyonso oyo alinga koma epai ya tata ebongi ayeba koleka epai na ngai, soki aleki epai na ngai te moyen akoma epai ya tata ezali te. Epuis abakisi alobi naza nzela kaka te, landaka bien, nazali nzela solo pe bomoi. Nalingi attention na yo ekende mingi mingi na phrase oyo Yesu alobi nazongeli azali nzela. Donc c'est-à-dire tout le monde au balingi ko atteindre objectif de Jésus et le chemin. Mais yemoko bagisi, pourquoi bagisi nazali nzela solo pe bomoi? Parce que ezana mutu mususu akoki kozwa Jésus comme nzela mais azana kati ya solo te, d'où moyen akoma na bomoi ezali te. Mais ya lobi soki olingo yebake ngai naza nzela oyo komemwe pa papa et bongi nazala nzela nzelango ifo ezala ya solo et puis nzelango okozwilango bomoi. Toyebi ke bato ebele na mokili oyo bakoti pe na nzela lolenge. Par exemple Yesu ndenge azali ye moko azali liloba, mutu nyonso ayebi yango Jésus est la parole de Dieu. Lokola azali liloba ya Nzambe elingi koloba na kati ya liloba oyo bapesi biso qui sont les écritures, kuna tozali komona ke tout le monde azali kokota yango, tout le monde azali koloba ke liloba Nzambe elobi boye, c'est-à-dire tous les pasteurs évangélistes bana na Nzambe, même bato mokili bato milangwa bandoki bazali kosapuya même na kati ya liloba ya Nzambe. Komona ke eyana bato musu bazali kosapuye nango mais solo ezate na kati ya makambo bazali koloba. Lokola solo ezate bomoi pe ekozala te na kati ya makambo bazali koloba na kati ya nzelo bakoti, d'où elingi koloba nzelo bakoti moyeme mabango epa ya tata ezali te. Parce que tobosana te Yesu alobi mutu moko te ayebi papa. Elingi koloba même bandeko baleka bolimbisanga ntango so ekoblese bino ba Abraham, ba Moïse, ba Noé, tout ce monde mutu moko te ayebaki tata, mutu moko te ayebaki Nzambe. Okomona bango moko soki Nzambe abimeli ye na forme moko théophanique, okomona azali kobomba même elongi, soit disant que soki omoni Nzambe okokufa. Alors bango banda kolinga kokufa te, babanda kobomba bilongi na bango. Donc c'est-à-dire mutu moko te ayebaki Nzambe, mais un seul oyo ayebaki Nzambe ezalaki Yesu Kristo Masia. Ye tango ye na mokili oyo alobi mutu moko te ayebi tata soki ngai te. Donc en dehors yanga mutu moko ayebi tata te. Et puis mutu moko pete ayebi mwana soki eza tata te. Donc c'est-à-dire biso so tolingi toyeba tata il faut toyeba nanu mwana. Et soki toyebi mwana nde mwana akolakisa biso tata. Et mwana yende mutu alobi ke ye azali nzela. Nzela oyo azali bato ebele bazali kokota yango po azali nzela. Tala kaka nzela mutu nyonso atambulaka nango. Mais siko alobi ke soki olingo komepa papa il faut kotambula na kati ya solo na po ozwa bomoi. Nde okomi pa tata parce que pa tata bato bakokoma kuna baza bato bakufa libela te, mais bato oyo bakufi basekwi bazwi bomoi nde bakozala pene pene ya tata.
yango tolobi to intitulé émission na biso les chemins de la vérité. Alors wana toujours na kati introduction na biso soki totangi na 1 Corinthiens chapitre nango 2 verset 6 tina 9 balobi na biso cependant c'est une sagesse que nous prêchons parmi les parfaits, sagesse qui n'est pas de ce siècle ni des chefs de ce siècle qui vont être anéantis. Nous prêchons la sagesse de Dieu, mystérieuse et cachée, que Dieu, avant des siècles, avait destinée pour notre gloire. Sagesse qu'aucun des chefs de ce siècle n'a connue, car s'ils l'eussent connue, ils n'auraient pas crucifié le Seigneur de gloire. Mais, comme il est écrit, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a point entendu et qui ne sont point montées au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. Dieu nous les a révélées par l'Esprit, car l'Esprit sonde tout, même les profondeurs de Dieu. Donc, nakoyeba kotanga verset oyo, pour tolobi ke toza na introduction na biso. Lelo to introduire l'émission na biso les chemins de la vérité. To expliquer pourquoi tu intitulango les chemins de la vérité. Banzela eza epelé. Mais pour oyeba ke ozolanda nzela oyo komemo pa tata. Il faut nzela oyo ezala nakati ya solo pe epesa yo bomoyi. Soki epesi yo bomoyi oza nakati ya solo nde ekomema yo pa tata. Si nzela soki par exemple eza nakati ya solo te moyen ozwa bomoyi eza te du ekomema yo epa tata te. Okomona mutu mususu oyo azali satana na bomoyi na yo. Mais le verset autotiko tanga babagisi balobi c'est une sagesse que nous prêchons parmi les parfaits. Bien aimé, quelle est cette sagesse? Biso toyebi ke liloba nzambe eza destiné na batu oyo bayebi nzambe te. Mais awa bazoloba c'est une sagesse oyo ezali prêchée parmi les parfaits. Elingi koloba ke bana na nzambe ndenge recommandation Bible ezali koloba na Matthieu chapitre 5 verset 48 balobi soyez parfaits car votre Père céleste est parfait. Donc batu nyonso bazala parfait lokola tata na bango azali na likolo azali parfait. Elingi koloba ke mutu nyonso ayepa na nzambe il faut à comprendre que mateya oyo eza mateya oyo ezoteya mate na batu oyo bazali imparfait mais ezali koteya na batu oyo bazali parfait. C'est-à-dire mutu oyo ayebi nzambe abongoli motema. Maintenant il faut attendre ko croître ko kola parce que to ko se cantonner te ko tikala bana na kati ya vie chrétienne po bato ebele bandimeli nzambe ndenge Paul azali koloba mais ba préférer la bango ko tikala bana na kati ya kondima nzoka soko tikali mwana Galate 4 azoloba mutu nyonso aza mwana azali différente na un esclave. C'est-à-dire quoique azali propriétaire à biloko ebele o batikeli azali héritier mais akozala sous-tutelle ya bato mususu banda kotambwisa ba makambo na ye o papa atikeli. Olingi o vivre vie chrétienne ya bien, olingi o mona nguya na nzambe, olingi o mona nzambe kotambola na ko sala no expérience en temps faut kokola parce que mutu nyonso azali kokola ye wana azali ko sala expérience elongo na nzambe. Mutu nyonso abongoli mutema atikali mwana moke ye wana nde oyo azomela miliki akomona makambo nzambe te nyonso akomona ngo difficile parce que l'esprit abanda ko accompagner te. L'esprit alinga batu oyo bazali ko évoluer parce que l'esprit n'est pas statique, il est dynamique. Alors nakozongela na verset oyo totiko tanga balobi na biso sagesse qui n'est pas de ce siècle ezalaki ya siècle oyo bakonzi ya mokili oyo balinga ko comprendre ngo mais loko le komami ke eza ya mokili oyo te même bakonzi ya mokili oyo bayebi yango te nini oyo bakonzi ya mokili bayebi te. Bien aimé, toyebi ke la plupart na mokili oyo po oza na fonction moko munene il faut otanga, il faut en la connaissance requise oyo ekosala ke oyeba ko affronter ba difficulté nyonso oyo eza na kati ya mokili oyo. Mais awa bazoloba ke makambo ekote ya maawa oto oloba na kati ya chemin de la vérité, peu importe classe non sali, peu importe niveau na yo ya famille koto uti, classe sociale na yo,
makambu oyo ezateke parce que oza na classe sociale élevée ou soit oza na C ou soit oza moto ya mbongo ou soit oza pauvre ou soit oza mokonzi ou soit ozali peuple wana ezali koimportar te eloko ezali beaucoup plus important eza ke soki ondimeli nzambe otendre vers la croissance soki ozotendre vers la croissance nzambe akosepela no mpe molimo na ye ezali disposé mpo ayeba kofaire comprendre yo makambo oyo yoka makambo balobi oyo ekoyeba kobima na kati ya mukanda oyo tozali kotanga parce que tolobi au fait ntango tozali kolobela chemin Jésus alobi ye azali yango mais eza nango kaka liloba ezali nzela parce que na kati ya liloba économie ezali na kati ya liloba chimie ezali na kati ya liloba tokoki koloba langage moko biologique na kati ya liloba tokoki koloba langage moko scientifique na kati ya liloba ya tout eza nzela mais na kati ya nzela tozolanda balobi il faut vérité ezala po emema biso na vie la vie en abondante c'est la vie éternelle alors balobi ke makambo ekobima awa eza oyo matoi na yo nano eyoka te ndeko na ngai nini oyo matoi na yo nano eyoka te oyo ekobima awa soki balobi yesu atamboli likolo ya mai yo matoi na yo nano eyoka mai te balobi ezali oyo misu na yo ezali komona te nini oyo misu no ezali komona te ndeko na ngai oyo ekobima awa ezali soki balobi pambe yesu agangeli nzete kauki yo nano omona nzete te si omona yango mais Bible ezali koloba ce sont des choses nanu kutu emata na mutema na yo te do tango ozotanga liloba nzambe comprendre que ezali liloba ya batu te mais ezali liloba ya nzambe. Dieu est esprit ndenge Jean chapitre 4 verset nango 23 tina 24 balobi car Dieu est esprit il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Elingi koloba soki yo zali kotanga liloba nzambe na kati ya musuni na kati ya lettre ndengo tangi université ndengo tangi secondaire ndengo zui connaissance zui ba formation soko zotangela ngo bongo Bible ezali koyebisa biso ke lolenge ya bongo ya kotangela eza lolenge ya mabe donc ozali na kati ya solo te parce que soki totali verset mususu na Corinthiens chapitre 3 verset 6 d'être ministre d'une nouvelle alliance non de la lettre mais de l'esprit car la lettre tue mais l'esprit vivifie. Je reprends. Il nous a aussi rendu capables d'être ministres d'une nouvelle alliance, non de la lettre, mais de l'esprit. Car la lettre tue, mais l'esprit vivifie. Bandeko balingami. Nabanza verset oyo ezali verset moko complémentaire. Texte ototiko tanga. Na verset mususu na chapitre ya Corinthiens 2 Corinthiens totiko tanga balobi na biso nzambe akomisa biso ba ministre akomisa biso capable ya kozala ba ministre ya nouvelle alliance ya lettre T do ba ministre ya nouvelle alliance bazali kotala lettre T mais de l'esprit. Pourquoi de l'esprit? Balobi car la lettre tue mais l'esprit vivifie. Et l'ingoloba na kati ya liloba de Genèse na Apocalypse parce que Bible ezali christocentrique biso tondima ke Bible pendant la Genèse na Apocalypse ezali kolobela Yesu Kristo. Lokolo ezali kolobela Yesu Kristo. Il faut comprendre que la lettre existe dans cette parole, l'esprit aussi existe dans cette parole. Siko yoba yebiso ke makambu oyo koyoka na kati ya maloba oyo tozotanga c'est-à-dire de Genèse Apocalypse makambu oyo misu nanu emona te oyo matoi na yo nanu eyoka te oyo nanu emata te na motema na yo balobeza sagesse on nzamba disposer pona batu oyo balingaka ye batu bakonza mokili oyo bayebi yango te. C'est-à-dire, il y a un problème de kotanga, to problème ya kozala mbongo, to problème ya kozala éduqué. Il y a un problème ya molimo na nzambe Bible zoloba et zalaki révélé et pas inabiso na nzela ya molimo na nzambe na batu oyo nzambe azali kolinga. Elingi koloba ke na kati ya nzela otozali oyo ezali Yesu Kristo, oyo ezali maloba na ye, bo solo ezali pe lokuta ezali. Lokuta ezali nini? Kozwa makambu nyonso ya nzambe na nzoto. Dieu n'est pas seulement corps, Dieu est esprit. Loko laza molimo
ceux qui tolingi tokende pa inaye, il faut beaucoup plus cultiver la partie spirituelle au lieu la partie matérielle, parce que si tu cultiver la partie matérielle mingi, tozo tika la na makambu oya biso moko to botameli et pas ya papa na maman. Si ceux qui par exemple tozo cultiver partie spirituelle, tozo tika makambo yo papa na maman ba boteli biso na mayele na biso moko to tangeli, mais tozo kende vers Nzambe. Vers Nzambe. Parce que Paul a lobby, tant que naza nanzoto oyo nazali ko demeurer loin du Seigneur, c'est-à-dire la lettre ezali ko sala ke to mona Nzambe te, mais l'esprit yango ezali ko sala ke to kota na kati ya vérité pe to mona Nzambe tata. Do sa yango to ko sala eloko moko te. Yango nazali ko lobake thème na biso ezali ya émission oyo les chemins de la vérité, bien-aimé. Est-ce que tant okota kana kati ya liloba Nzambe okota ngona kati ya bosolo to otanga ka yango déjà ndenge kaka déjà otanga na université otanga classe na yo ozwa formation soki na centre nini olobi ke sina yebi déjà parce que makamba komi kuna na yebi yango parce que eza français na yebi kotanga français, eza anglais na yebi kotanga anglais, eza portugais na yebi kotanga portugais. Mais abalobi te soki olingi kopusa ne pas na Nzambe o adorer Nzambe, il faut adorer na kati na molimo pe na kati na solo ndeko molingami na yebi ko zolanda ngai boni otanga liloba Nzambe est-ce otanga yango bien, mais na yebi soki soko lingo tanga liloba Nzambe malamu tanga yango na molimo kotia te makambu na yo oyo deja ozokanisa na motema na yo, kotia te deja makambu oyo ozomona na miso na yo, kotia te makambu deja oyo yoka epa ya bato bazali koloba, mais tia ete molimo mosantu akoinspire yo akopesa yo makambu oyo nano yoka te. Yango moni Jésus tango ayaki lokola azalaki mwana oyo abotamaki sous l'impulsion du Saint-Esprit, parce que l'esprit lui-même ayaki na mokili oyo bato bandimaki ete babomaki epona makambo banda koloba oyo ka mutazolo par exemple détruire ce temple, je le rebâtirai en 3 jours. Ozoma kamunyo so banda koloba du point de vue lettre banda ko simbate ezalaki compliqué, et puis bato balobi te oyo photo bomaye parce que azali ko bungisa bato. Mais lelo oyo toye ko comprendre que makamba banda koloba ezalaki na ba verti moko ba portée moko spirituel, c'est-à-dire ezalaki ya nzoto te, ezalaki ya lettre te, parce que mutu moko te oyo ko détruire temple oyo batongi ba mbule belé atonga ngona mokolo moko. Donc il faut atonga ngo ba jour belé. Mais il y a lobby que nzoto na yango ndazali kolobela pe salemaki bongo tomoni ke ezalaki beaucoup plus spirituel, ezalaki beaucoup plus matériel tende konangai yo siko tango zotanga liloba Nzambe tanga ngonde tango yoka ka passer azoteya oyokela kendengeni tango passer azolo ba nzete oyo ekobota mbuma te bakokata yango baobwaka yango na moto ekozika yo soka nsanini ozomona nini tango bazoloba bongo ozoyoka nini pe nini ezomata na motema na yo balobi soki ozomona kaka nzete ya mbila to ozomona nzete ya lilala to ya manga wana eza biloko si omona, wana eza eloko oyoka na matoi na yo, wana eza eloko oyo emata na motema na yo, yango te Nzambe azolobela, yango te Nzambe azolobela. Okomona ke soko tangi Bible bien oko comprendre le langage ya Nzambe. Bible ezali koloba na 2 Corinthiens kaka wana soki par exemple tobandi ko kita tina 11 na 1 Corinthiens 2 tobandi ko kita tina 11 balobi na biso que makambo molimo il faut que na langage ya molimo po oloba yango. Siko biso lokwa to molimo Nzambe il faut tous utiliser langage spirituel po na koyeba koloba makambo ya Nzambe oyo aza molimo po Nzambe aza nzoto te biso nde toza nzoto. Temoko na lingina yebisa yo Dieu est spirituel. Maintenant toi qui me suis yo mutoza l'homme tu es matériel. Nous avons des appellations distinctes. Nzamba za molimo yo za nzoto. Siko tala tangu Nzamba monike il faut aya a visiter bato. Aya ki molimo te mutu nyoso azwa likanisi o azozwa likanisi ya koya epa ya bato. Il faut ayeba komitia na condition ya bisika o azali kokende. Siko Nzamba salagili alataki nzoto
ndeko na ngai ozolanda ngai alataki nzoto alataki yango mpo avisite yo nzoto yango babengi Yesu Kristo aye na mokili oyo Bible ezali koloba que Dieu était en Christ pour réconcilier le monde avec lui-même. Pourquoi alataki nzoto o babengi Christ? C'est parce qu'alingi aye epai na yo. Siko yo soko lingi okende epai na Nzambe, est-ce que ozo croire que okokende na physique na yo, okokende na mayele na yo, okoyoka Nzambe na makambo nyonso oyo yo oyebi na matoi na yo na oyo mataka na motema na yo? Na okoyokele bongo te, okomonele bongo te, ekomata pe bongo te, ndenge kaka komesana na motema na yo. Soko ozokende epai na Nzambe, il faut changer de casquette, il faut être esprit. Yango balobi awa na Jean chapitre 4 verset 23-24, Dieu est esprit, il faut ceux qui l'adorent en esprit et en vérité, car c'est ceux-là les vrais adorateurs que le Père demande. Donc l'ingoloba mutu na Nzambe baza kokabwana, mais mutu nyonso oyo alingi kokoma epai na Nzambe, il faut amitia na casquette ya Nzambe, c'est-à-dire akoma molimo, c'est-à-dire à comprendre makambo ndenge Nzambe a comprendre yango. Ndete uti kopesa exemple na biso ya nzete. O nzete oyo ekobota mbuma te bakokata yango babwaki na moto. O esengo na moto oyo azali kolanda ba conseil ba méchante, Psaume chapitre 1. Po azali lokola nzete oyo elonami pembeni ya mai. Yozo kanisa nzete ya manga, ya malala, nzete ya lilala. Non. Eza ya motende ko na ngai bazolobela yo, c'est-à-dire c'est un langage spirituel imagé bazui po yo oyeba ko comprendre Nzamba li ko loba nini. Doto tikala na lettre te balobi na biso ke la lettre tue bien-aimé. Combien de bateaux bakufite pour na lettre oyo? Combien de bateaux oyo ba bebisi vi na bango te pona makambo o bazali kotanga na kati ya Bible? Ya moto entitilaki okomona ngo lokola buzoba, mais tu entitilaki chemin de la vérité. Pourquoi? Parce que chemin ya mabepe ezali Bible ndo omoni yango eza nzela ekoki komema yo na porte ya munene, tout comme ekoki komema yo na porte resserrée. E balobi porte ya munene, nzela munene eza oyo ezomema na libunga. Mais batu nyonso bazosala masumu bazosala ngo na kati ya Bible, bazotanga maloba Nzambe, baza na ba verset oyo ezokwa poyar bango balobi ke te bakomi boye munoko na munoko. Ale mutu tango azoya na cadre de délivrance ya longoli bilamba kuna pa longoli bilamba abandi ko pakole mafuta sima na munoko na munoko, nzoto na nzoto, eloko nyonso na eloko nango. Donc okomona ke bazotanga Bible. Or balobi la lettre tue, mais bien aimé, la lettre tue, mais l'esprit vivifie. Siko loko la lettre ezali ko boma, tango tozali kotanga liloba Nzambe lettre epesameli biso kaka pona tremplin, c'est-à-dire place ni tokoki kotia makolo po toyeba kopumbuka zomo tokende likolo. Mais soki tozozwa lettre totie makolo puis tomivandisi wana, nous n'arriverons pas à la vérité, tokozwa bomoi te, et puis bokonzi ya Nzambe ekozala pona biso te ndeko na ngai. Yango na ye kobondela yo na kati ya thème na biso oyo nalingi obandolandanga chaque samedi. Chaque samedi landaka ngai po oyo eza introduction na biso tozolobela makambo ebele na kati ya Bible. Yesu atamboli likolo mai, Bible ezali koloba ke bato ebele oyo bakondimela Yesu Kristo bakosala miracle koleka kutu oyo ye asalaki. Mais avant osala miracle koleka oyo Jésus asalaki, elingi koloba fo sala nanu oyo ye asalaki. Mais combien de gens oyo batamboli likolo mai soki yozomona eza mai kako ya mai? Combien de gens oyo bagangeli banzete kauki soki yozomona kaka ke non musala na biso foto gangela banzete bandako kauki? Combien de bato oyo bakatisi ba désert po bakende lola oyo bana Israël bakatisaki po bakende terre promise? Parce que pour na biso lelo oyo na Nouveau Testament, na Nouvelle Alliance, c'est le royaume des cieux tozokende. C'est-à-dire ce sont des langages imagés oyo Nzambe a utilisé pour biso toyeba ko arriver na vérité moko songolo. Et Yesu alobi que la vérité que vous voyez c'est lui, le chemin c'est lui, la vie c'est lui. Mutu moko te akoki kokende pa ya papa soka leke pa ina ete. Alors comme lui il est la parole, tokota na kati ya liloba toyeba bango na kati ya solo ole toyeba bango na lokuta.
ole tota ngona lokuta batangi biso liloba nzambe mote ya lobi eza clair non liloba nzambe ezalaka clair te ezalaka toujours flou poso eza clair muto auti na classe abimi na université azana besoin pasteur te azana besoin ya motei te yimoko kotanga liloba na ndako a comprendre yango mais soki liloba nzambe po et se faire comprendre nzambe azana besoin a utiliser bato apakula bato po batei ya liloba wana c'est que liloba nzambe za bato te c'est que liloba nzambe longola ngona niveau ya bomoto longola ngona niveau ya matériel kene na ngona niveau spirituel nde toko comprendre bien toko salela nzambe bien baninga na ngai na ebite soko la ngai na lingi na sisa nga kala te mais na lingi ko comprendre ndenge nini otanga bible forme nini ozo méditer liloba nzambe na ndenge kaka pasteur atelio na église po bato ebele oyebi ba chrétien bere babandaki kozonga na ndako bazali ko continuer kotala makambo bateyaki bango bazo méditer bazo maniola bayeba en conformité na l'écriture est-ce que ça solo to mamba ibisaki bango baki bazo bate bakokai koyoka pe lokola yo ndengo yoka na église osuki kaka wana ndengo yoki okena ndako tali loko moko te vérifier loko moko te mais bango soki babandaki ko vérifier bakomi na ndako babandi ko scripter l'écriture eza po bayeba solo est-ce que makambo yo passer à biso eza makambo ya solo to eza makambo lokuta parce que mutu akoko koma kota na nzela pour Jésus alobi azanzela mais akomi na vérité te do azana kati ya fossé mais loko azana kati ya fossé donc la vie ne viendra pas la vie ne t'atteindra pas tu seras atteint par la vie que lorsque okokoma na vérité et cette vérité se trouve en Christ et Jésus ceux qui par exemple ozana volonté ya koyeba komitika na maboko ya molimo mosantu ayeba kotambwisa yo pe akomisa yo kino na bomoyo e bomoyo yango ekosala ke toyeba kotambola kino tokokoma na lola ndeko na ngai olobi nini na makambo na yebisi yo nayebi ke touche yo nayebi ke ntango mosusu ebouleverse yo oloba ke mais makambo bakomi ndenge bakomi yango bongo te mais ndeko na nga balobi la lettre ti dis-moi dans tout ce que tu lis dans la Bible, il n'y a pas la lettre. La lettre, c'est de Genèse en Apocalypse. La vérité aussi, est dans la Genèse, la Genèse et l'Apocalypse. Si la vérité, la plupart des fois, est ouverte, est dans la surface, est dans la profondeur. Il faut qu'on médite, qu'on c'est-à-dire, si on superficiellement, tu auras seulement la lettre. Or, la lettre tue. Et le diable utilise la lettre. Tala bato bazo yiba bato bambongo na l'église. Alinga tongisa ndako na ye. Oliate ya liloba nzambe. Mais ate liloba nzambe te alinga mbale bato na kati ya makambo na ye. Alinga soma mutuka na ye, alinga sala soki makambo na ye nini. Donc nyonso bango nyonso bazo utiliser liloba nzambe. Osomona ngo. Lobi oyoka même bato bazo sente bazo utiliser liloba nzambe. Soko lobi neke ozotambola mabe passer a oyebi soki ne touchez pas mes moins oyoki yango donc eza liloba nzambe bazo utiliser mais quelle est la parole de Dieu bazali ko utiliser c'est la lettre yango moni ezoboma bango parce que bazali mingi kolia lettre or koliaka lettre te lettre balongola yango cher ya parole balongola yango il faut qu'on soit esprit soko zo esprit mbala moko bandi kolia parce que bile ya molimo na yo eza ya molimo eza nzoto te eza ba sentiment te ndeko na ngai sinon te molimo na yo kubunga folia solo o ezali ko wute pa na Yesu Kristo po Yesu Kristo azala nzela ko memona bo moyo il faut okota yango na kati ya solo sinon te okoti na nzela o ya Yesu Kristo mais memi ona bo moyo te po Yesu azala nzela ko memo na bokonzi na Nzambe o mona tata il faut okota yango na kati ya solo pe epesa yo bo moyi nde okokoma epa ya tata sans quoi okokoma tende ko na ngai voilà eloko na nga koyebisa yo pona introduction na biso na banza prochainement tokoyeba lisusu kokoba pona koyeba kokota siko na mama ya likambu poto banda ko développer quelle est cette vie oyo ebongi e wuta na kati ya liloba oyo e atteindre yo merci bandeko na banza tokomi na suka ya émission na biso
pour na lelo mais mission ils ont continué parce que to bandiango lelo c'est-à-dire kino yeso akoya to bando kutana kaka na nzela ya bilili bino nyonso bozolanda ngai bisika nyonso na YouTube na internet na télévision to na Facebook bisika nyonso bozali na pesi bino pena merci beaucoup bolemba biso te bo continuer kolanda biso parce que tant que tozana mokili oyo action ya sema ya moisson ekoyeba kosila te le froid l'été Bible zoloba ekosila te soko tanyango na Genèse chapitre 8 22 okomona makambo wana tika nzambe na bikamwa apambola bino asunga bino émission oyo et apporter bino beaucoup de bonheur et beaucoup de prospérité na kombo na Yesu Kristo. Donc pona ko sukisa biso tozali Shalom église Shalom communauté na yango wana tozana représentant légal pasteur John Singi et puis tozali na fondateur yazali na mikili ya poto le pasteur Mille Grâce Magana ye mutabanda evre oyo biso nyonso tozoa kotia libanga likolo tika nzamba pambola bino à la prochaine.